kola nelo poso lobi ezali yengo koteka ngo mokolo nini ngai na kosi yenga na lobi na yebaki teke lobi ezali mokolo ya yenga ntango na sali bongo tongo etani ya mokolo ya yenga ntisani na kimbanseke ngai na kei na zando nake koteka ntango tokomi kaka na baduze juste mokolo ya yenga wana natala kaka boye tata moko abimi alati sapatu mulai munene ya mwindu na shakosi moko azalaki nango baba na kobenga lamba na munoka mboka molokai moko ezalaki ya singa atia yango na mokongo asali yango boye alobi na ngai mama mbote ngai alobi ya mbote okei ndaka nzambe te ngai alobi papa nakei ndaka nzambe te mpo naza na mpiaka yango wana tata nzambe alimbisa ngai mokola lelo yango wana na ye na zanda alobi na ngai mama biloko na oyo ezali koteka madesi na oyo balamba taluboni ngai alobi eza na 500 zai 300 zai bongo pondu balamba ngai alobi 500 zai 300 zai bongo fufu na oyo balamba taluboni ngai alobi 500 zai 300 zai abimisi 9000 zai rapesi ngai alobi tie na ngai pondu balamba ya 3000 madesu balamba ya 3000 fufu mpe balamba ya 3000 kopo na ngai yango oyo ya ngai moko na komelela mai ayaki na basani moko ya mike misato na kopo ne ya ye moko abimisi yango na shakosi na ye ngai nayebisi ye papa basani na yo oyo eleki mike mingi ekokoka biloko ya 3000 3000 te alobi na ngai ngai banda libandeli nalelaka kaka na basani na ngai wana ngai na bangi ngai nalobi te papa kamata 9000 na yo bana na bana mosala oyo nana mwana na ngai mutu asoma ngai biloko ya 9000 te alia yango na mbala moko alobi mama yo lelo yenga oye zandu mpo na koluka mbongo ngai mpe lelo yenga na ye zandu mpo na luka kolia ngai lokola napesi yo mbongo naza lisu na posa ya mbongo te naza na posa pesa ngai biloko nalia ngai alobi papa bosikoyo napesa nati yo biloko yango na basani ya ngai ya minene alobi te akoki kotiela ngai na basani ya yo te tina kaka na basani na ngai nakamati madesu natie na sani oyo nde ezali ya ngai moko nde namemi kaka exemple ye mpe ayaki na basani ne ya boye misato natie madesu ekoki yango ya 3000 te basani eleki mike nati lisu pondu ekoka yango ya 3000 te basani eleki mike bon ntango nazwi fufu natiela ye fufu na sani oyo mosusu natie nanu bulu moko ya 500 zaye ntango nalingi nabakisila ye fufu natala kaka boye na sani oyo nasimbaki na maboko ya fufu na sani natiaki madesu na pondu na ye mutu balimwe 9000 etikali na maboko na ngai natambusi misu naluki ye namoni ye te nga bongo tata oyo atikali kotikela ngai ebele ya mbongo akei mpo na nini nabandi kobangwa na baninga balobi na ngai te mama kobangwa te ezali nango lisumu te oyibi te ye moko aye kotikela mbongo yango ntango nateki boye nasilisi mwa biloko nazalaki nango moke kaka mena ya kotanga mbongo 75000 sikoyo ntango nasali ndenge wana na motema neti natikala kobwaka mbongo yango na zanu motema elingi te nakamati mbongo yango na ye nango na ndako ngai nalobi te papa sa aloba na biso likambo nyonso bozali nango bokenga bapapa paster ya soire ntango nasali bongo nabombi makambo yango soni ezosala ngai mpe nakobangwa na somo ti tokomi mokolo ya mime namoni kaka makambo nazomona na butu mwaye te nakeye papa paster ya soire namemi na mbongo wana 9000 zai ngai alobi papa paster ntango nakotaki zana na mokolo yenga mutu ngai namonaki bongo mpe ntango nalalaki lisu na butu kaka dimanshe wana kozwa ngai nazongaki na ndako nalali na butu na ndoto natala kaka boye ebembe moko ezalaki pembeni na biso sikoyo ngai nalobi bongo bato na bazolelaka banani nakei kuna mpo natala ebembe wana nakoma place ebembe wana bato nyonso balalaki na ebembe wana balati bilamba ya vert blanc soki natali ebembe wana boye elongi na ngai mobima na ngai nazali ya kokufa soki natali boye nazali ya kotelema balobi na ngai mama ozoyeba te ekoki yoso okufi ngai nalobi me ngai nakufa ndenge nini ngai nazali komoi ngai nazali ya kotelema naza kotala mpe nazali koloba nakufi lisusu ndenge nini ale mama moko azalaki wana mobange alobi na ngai ozali koyeba teke na molimo okufi
Tale bemba na yango wana. Tango na sali bongo na longwe place bemba wane zalaki. Nage kotele manakwe ya ndako. Tango na telemi na kwe wana mote metininga bite. Tika na zongo na wana ndako na ngayi. Sigo tango na baniko zongo wana ndako na ngayi. Bwena komi na kwe moko. Natalaka bana mibali misato ba jeni garso kitoko. Babe ingayi balobi mama uti wapi. Nga abina uti ne bembe. Ne bembe wana yo mto kufi. Yo saliko kende wapi. Nga bi nga zaliko moyi na kufi ndenge nini. Natalaka bwe batata na bango misato ba jeni garso. Na shakosi na bango. Na mafimbu na bango. Shakosi tonda na mabanga. Babandi ko beta nga ifimbu ko beta ko beta ko beta na mabanga baso bamba nga ye. Na bandi ko ganga nga na lobi na kufi pardon botika nga na uta ki na operation. Balobi biso to ko beta ndengi motema na biso lingi. Balobi ale sala no ki. Kende kuna na likolo mbala msusu ko sale la ngote. Ana ko biko kende ndengi ba angelu ba kende. Ta ona ko na likolo kuna na mwana wake clairage moko makasi. Na komi na likolo lisusu, oh misato baba nae ko beta ngai na se. Tango na komi na likolo na ke kokuta bango lisusu kuna baba ndiko beta ngai lisusu fimu. Ba beti ngai mbala misato na likolo, ba beti ngai lisusu mbala misato na se. Tango ba zonsi ngai lisusu na likolo lisusu turo ya misato. Na tala tato ya bimela ki ngai na zanda ki kosomba ngai biloko ya 9000. Yeye ya babimi lisusu na place na baba nae ko beta ngai. Azilo boko na ya sali boyo na shabasi nendenga yela kinga na zana ndenge pe na monela ke lisu na ndoto. Azilo boko na ya sali mbata na ye boye. Bongo mbata wa sala ki boye musapi na kuleri nango. Ale be moni mbata oyo. Na tinda ki bana na ngai babeta yo. Mbele ko na bana na ngai basi babeti yo na le na lingi si yo na yesi bana na ngai batika yo. Ngai mako seki na zimba te na tiango na nzoto na yo. Okolale bembe na ndenge okolale bembe na nzoto pe na molimo. Mbele wala nalali saa kiyo na molimo, natika kiyo na nzoto, nabiki siyo. Nala mkabwe, nazali na pongi. Maka mna mwana kinde ya ngoa. Ya ngoa na ba papa, mbele ngayi na mwana kibino kwa na kuzanga botosi na ngayi. Na moni na oye na sala ekipena oye na sala bandali bandeli na ndenge na komi sikoyo. Pena ndenge na kende kizanda mkola yenga. Pe mbongo wana pe bayaki na wana kende ke pe baya pastel, pe baya pastel alobi na ngayi. Oye babeta kyo fimbo zali bango moko ba papa bango misato. Tata wana bimela kiye zali ye moko papa smoki mbango. Na mabena yo sala kimbala msuso ko yigo zonge la ngote. Mbongo wana soko tali yango nyose zala ki yako pasuka. Papa sera lobi na ngai ko banga te mbongo wana salela yango lia yango. Natala kaka bwe vendredi na fandi place na teke la kabaye ko benga ngai. Balobi mama yako somba saki ya fufu. Tango na keinga na bimbongo zali yako kokate. Na zi 9000 wana ezala ki nyose pasuka pasuka. Na seksyo na bisa ki mbanseke deba mwona ki yango na papa pastor na bisa ya suare. Mbongo wana baboya ki yango te. Na sombela ki yango fufu. Biloko ngai na teka kana kubana oteka ngo lobi. Ya wana na sala ki mabeba papa, bo limbi sa ngayi na mabena ngayi na sala ki. Pe bo limbi sa lisumu ya waya mkola yenga. Ezalika kapona ngayi mwako tena yego zali kambo yango. Pe mingi te somba kwa mkola yenga, mingi pote tewa kwa mkola yenga. Papa limbi sa bisomo kilimo bimba pamba, te masumu na bisa siliko lumba solo liboso na yo. Papa, tangu nyosu te saliko baby sa, ya wana te saliko mwana pasi na mokili oyo. Papa limbi sa biso. Limbisa biso papa, tala pase siliko yela biso papa. Limbisa biso mokili mobimbe, zali pona ngayi mokote. Mingi yo mwana waka tango kwa kito vimina bala bala papa toke kwa zongo biloko. Papa limbisa biso nyoso papa, limbisa biso. Nasugipa wana kwa mata tape ya mwana pe limbo santu. C'est la crème de mon affaire, vraiment.
ndenge mususu pambate na ndenge wana ya moneni de ezalaka da yedi susu ntina wana katina mukilite de tosite konde ye kasi ndena ye ekukuzana le pass kasi nzambe alingi ye Bolingo ya tata nzambe ezali ya ndenge na ndenge biso yonso tozali awa tobibengi bana papa simoki mbango mokolo na mokolo bible etangami na bolingo na ye moko akanisi biso tozalaka na biso bato te Et tu as un peu de yamate, tu as un peu de kete, tu as un peu de visite. Kasi tango yo to bengami, tu kumi bana. Mama andimaki alanda tata samu kimbawa. E kuka kimundi mignon sutu. Toka ni samu kono mango. Mokolo mayenga e pesa mani bisu. Ne topé ça y est yango mubimba pamba tete lubi ete tozale bandimi yangwana lubi ete tolanda ye mubimba tosala musalate tosumba te toteka te kasi mama oke nenye bandiraki mobana ya tuni eme biloko ya kulamba kana mukolo maposo lobi yenga biso ko teka kate ndenge nini yo kusala mama akalise ah na sala ki pert c'est à dire na kenda ke kusumba donc soko na tekite e kumi na pert donc malamu na tika nanu okadanda kwa nzambe na kenda kuteka biloko upate na sala perte te sari ndenge tulubaka na kikongo nzambe akamati mbongo anyeteke ni ye jwa na yo pamba te yo lingi nde kuteka na yo kamata yo yonsu tu lukula mutu ake kusenga biloko na mama malumi biloko vizalite Oubien Jila, Kasi, insistance, le qui, allez, maman, Kamatin Zungu, allez, jouez en haut. Nengwana va presser avec maman. Ya solo, à quoi, mais la quelques minutes, tu donnes à profi. Pambate, Nengwana va presser avec un bon, 9000 wana, Nengwana, Louis Tata, représentant de la ville de Kinshasa. Donc, on va presser une Jila, allez, en haut. Mbongo wana ikokaki ayako la kisabisi ya mbongo wate tobo kisela ye kasi lukwa la zali fote na yete zali fote ya tata paser wana ye wapa yaka nabo kisela ye disusu pamba te mama asengi bulimisi yo na kulimisa yo pamba te usalengo pe par ignorance pamba te soko zalaki salaki yango nko walia na ye ndena iyo na ye ndi bukai Kasi vraiment la paix si merci. Alubaki na yeye ndiye aliango kasi alubaki bwaka yango yeye aliango bwaka yango na kubwaka tesi mbe yango yeye donc alinga bwaka yango kasi yeye bibi asimba yango nenda kanisi wana yeye tukaka yeye mukula yeye eleki eleki soko de kamandenga wana moni yango ki maliwa
pas battre sur les ailes passe. Tant que tu vis avertissement, mink. Nenge to fungule ba soirée ntina mususu te nzame na bisu akosa kana yete nzame na bisu akuluba kabele ya solo akulenga kana yele kutate donc maman na tata passer boza de susu incriminate de kambwana se legi zala na bose pili yo mama omani ba jeno mango ezala kana ngai ngai te kana kwanda kana na sante da kai na mukoro wana tzala kana bina nda kwanta ba ngai na zala kana ngai kuna mpe e bo ngana kumi mpaka abenga ngati susu jenamu solo ba mama batata to se pela na makamande ngwana e zali avertissement moko munene nzambe alingi bisu mingi tango yo ezali tango na yo oka ta kosumba tena mokolo mayanga sof soko di kambo ya munene ko ibin ndeko tata be mama akufi azana elabate na mukolo wana nzambe akukupesa wewe permission kana kusumbatra kwa to kuvrir njuta tata we mama we kama.